énergie na nga na banda koloba eh, Yvette Kalombo nde aleki eh, fo nakoma liboma na bakomi bato basama yo naloba bamama bazala pembe na Karine bamama nayebi te so bazala na bala Chine folobaka bien bala Chine la Chine babengaka bango ba la chine te ba chien te la chine ah karine journaliste elonga yo motu moko ah, oleki no na mikolo yango ofingi no motu boyangani leke tu ane journaliste osala mosala ye mais baloba mpe so ozoyamba moto ozotika finga motu oyo yo seke ye mpe ozopermettre babiloko wana quand même te nabi e eh? ndenge naoloba boyoka ye nga na monoko non même pas moto aloba monoko na ye awa oyi mibali yango batikake ndeni akebala ne grâce te ye nyonso kaka wana kozali mobali na nga sikoyo mibali yango babetalelaka mambele Oh, atika moninga mama nani amiral wana eza jalousie ozo comprendre karine aza jalouse ya bablage te Atika muninga abali aza azala heureuse na libala na ye. Ye akoloba te ke oh, grace eh, grace te maleki ye po abali. Ah ouais. ye pela ngo afi ya libabe ye kofandaka na bachien na ye wana bazalaka na bango na bachien na bango bazalaka na bango donc eh, eh, désolé wana atambola na bachien tala moto atambola na bachien te babengaka bango ba la chine babengaka bango la chine eh, eh, baza bachien bango bazala bazala nao bato ya impudicité mo ntango ye mo mama na bango moto ya impudicité mo abala ya te likokilo muswamba Boketshu aza ko agir mal aza pe ko agir bien par rapport à nini omoni mboka na biso na ebongi te nanu eza assise te ozo comprendre ah ouais. Donc mpo na ngai fallait bango no ba musiciens na minene minene wana baluka nao solution mpo na beni mm. basangani mpe basangisi mbongo tokosala nini mpo bato ya beni bazala kimia ozo comprendre balobelaka mpe masolo ya beni ah biso ba musiciens tokosala nini tokotya mpe mwa mike mike mo boye mpo na beni bato bazwa te moko eloko kolia bi tolongola bango pembeni ba guerre ezali bapusana boye tosola na président de la république tu vois donc tout ça eh, akozala na raison bafoto bafoto mo mpe otyo obima na internet ya karine osise bato babia nango montage yo moni ndene ya montage ya ah, wana etalaka yo oyoki bapesa mitakala ezala nango su na succès te totika wana na bafoto te ato abaleka akevana na kiti nalekaki bonjour prise ozo comprendre ah polémique ofo totika yango esofaka bamisia na biso omona libanda boto bana kofinga fali bana kofinga fere tu vois Ezo kitisa ba musiciens na biso. Eloko wana vraiment faut totika yango eza propre te. Mikitisa po eloko baobeta esimba. Okoso na mikiti te tozaka a obenga nga ta na telefone me na obeta tour na kino obala nga perso ozali na raison parce que mso esimba te. Po wera a leader, wera papa a likolo pete mais soki ye afongolela mutu likolo so simple me na ye. Wapi bokozwa Amiral Chamala na emission na ye Efo Perso ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka asalaka mpe abundanaka awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec amiral chamala mobali ya kitoko ya propre otali bote ya mobali omeli mai okumisi nzambe mwana mama soki olingi base awa te amiral chabala mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama lelo akosalalela yango honneur ya mboka mobimba eyokani ye ti na mira bavoisin Voilà, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir de partout, ça dépend laquelle Vous nous captez en ce net moment. Bienvenue dans votre émission Info Perso. Comme je le vous dis souvent, cette émission-là, socio-culturelle qui est là pour recevoir nos confrères, nos consoeurs des artistes par rapport aux actualités pour parler. Mesdames et messieurs, dans cette émission d'aujourd'hui, vraiment, j'ai vraiment encore le réel plaisir de recevoir parmi nos consoeurs, mais au Bal Mboka, parce que elle m'a appelé pour que atomeka kosolola na ye en distance, apesa point de vue na ye par rapport au nyonso ezoleka na la Chine, par rapport au nyonso ezoleka na milieu ya presse, oyo nyonso toremarquer bami proche ya Karine Mokonzi nde lelo bakomi kotika Karine Mokonzi. C'est vraiment notre invité oyo na kombo oyebi de partout yo no Percy Ekuchu, instant Europe, précisément na kati ya pays ya Istanbul. On va essayer de parler avec Percy Ekuchu. Mesdames et messieurs, restez vraiment connectés sur votre chaîne Congo Victoria, parce qu'aujourd'hui on va essayer de toucher beaucoup de points. Laissez-moi remercier notre équipe qui travaille toujours, toujours au four et au moulin. Merci à vous, Guissolo et l'excellence qui travaille toujours. On est vraiment ensemble. Et merci aussi à vous, elle, le prof Moïse. Nicolas Obenge, monteur par excellence. À cause de la transition, c'est ça, le roi Kenny West, Baron Samba Samba. On est ensemble avec vous, Moïse, le prof. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent de partout. Là, je vois le seul monsieur Benny Oka, représenté na Kin, le seul agence Autozedia. Sur ça, la achat na voiture de partout, na Canada, na Dubaï, contactez Autozedia, agence oyo eza pour nous permettre bino bosala ba achat ya ba voiture oyo moto azosala la représentation régale na Kinshasa, un seul monsieur Benny Oka. Merci à vous, mon vieux Odulom Ampuya. Bon séjour à vous à Kinshasa, mon vieux, on est vraiment ensemble. Merci pour notre soutien. Merci aussi à vous, mon vieux archevêque le Bobo 0 fainéant. Namoni mbala moko omba na chako bakolo mouvement. Merci aussi à vous, Suzy Ballon d'Or, moi paradis balobi ja dès demain na kati ya Kini. Malheureusement na za ya matanga, mais tout le monde on attend mercredi ata jeudi. Mes condoléances à vous, ma sœur Juma Ibele, les gros bébés de la presse, la fille d'Orange Outer ko bungisa leki na ye, sœur na ye propre, aza vraiment na mawa au corps et ko malobi musicien c'était partout toyebi kinde koma matanga so 19 morgue morgue moi quelques minutes par rapport kolekisa tour tika mwa fleur direction cimetière ya Kinkole, esika bakokitisa molimo ya sœur na biso Elise epema na kimia. Nde tokoluka ta place moko, bafamille mpe baza na kimbuta wana, tovanda tokala mwa vert nde ezalaka. Contacter Jemima mpona baadresse, mpona baprécision, mpona oyo akoassiste Jemima. Babi tolela na bao bakolela, tosepela na bato baza kosepela. Pour l'instant tozolela parce que Congo Victoria, nous sommes en date yango na kanda wana bazambala vraiment ebimi. Mesdames et messieurs, nous sommes là vraiment très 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 heureux ya kozala na bino na émission na biso ya lelo. On va essayer de parler avec notre invité oyo aza libanda ya mboka, nde nalobaki na début, au nom de Percy Ekuchu. Tokobenga ye na téléphone pour que toyoka bapoint de vue par rapport ya oyo nyonso oyo toyebi ezoleka na monde ya presse. Gisoloy, si je suis d'accord avec vous, kofongolela nga makambo tu tosala vraiment déjà appel, tokota na entrée de jeu avec notre invité spécial oyo tozani en ligne au nom de Percy et Kocho. Merci à vous, Evaris Abdallah, qui me suit depuis ISA. Balobi en fin septembre, Evaris Abdallah en chair et en os na Kinshasa. Voilà, mesdames et messieurs, Percy Kocho à cette gens en direct en ligne oyo tokomeka kopartager na Percy Kuchu sur votre chaîne Congo Victoria pour que toyoka ba point de vue na ye par rapport oyo nyonso ezoleka na la Chine, parce que ayebisi nga vraiment aza na kanda, aza na pasi kotala réaction ya Karine par rapport ya mariage ya Grâce Temo. Donc aza en ligne déjà, Percy Kuchu. Ezosoni, nayebi te oyo Percy aza na boutique, azoteka bilamba, nayebi te, mais akoyamba biso. Restez toujours connectés sur votre chaîne Congo Victoria. Mesdames et messieurs, nous sommes là pour vous donner des précisions par rapport au peso en Istanbul avec Percy et Kouchou. Donc voilà. Percy Kouchou, baki chombo wapi. Donc bato bakozela bayoka voix na yo, bayoka ba point de vue na yo par rapport ya situation nyonso ezoleka na koto mpe ya baartiste. Tokomona Sankara de Kuta jusque là azoboya toujours dynastie oyo eza bafrère na ye, batravaille ensemble na Bongo Musica Maison Mère, mais jusque là tozomona toujours azo sous-estimer azo sous-estimer un album, projet affaire oyo ezosala bato ebele mpasi na Kinshasa. Il est partout en Europe, partout dans le monde entier, baza dessus, baza Déçu na comportement ya Sankara de Kuta papa ba réaction ya ba émission sala. Donc on va tout parler ça avec Percy Ekuchu. Oyo tozo bengi en direct sur Congo Victoria. Donc voilà. Allez-y comprendre téléphone et moi ça la rap. Na ba caprice tango. Voilà Percy Ekuchu ayambi biso. Bonjour Percy Ekuchu. Donc tu es vraiment en direct sur Congo Victoria. Ouais, Percy, boni Istanbul, boni Makambu, le boni santé. Santé kitoko, tala na Istanbul. Bato ba koloba pe Percy Ekuchu. Balobi OK, OK Istanbul mozo travailler te, tozomona ba émission te, tozomona na ba boîte, na ba vibrateur, eza nini en fait? Biloko boma vibrateur pamba. Tala vibrateur mtafutelenga bien na Istanbul. Donc comparer na bato pamba pamba, c'est voilà l'idée. Vraiment. Bon, c'est pas sorcier tellement tout le monde vibrateur piana. Ah ouais. Ezaka baton, baton de mutu ezo perturber mais parce que Kuchu azali, ala journaliste moko kala Istanbul de Vraiment. Boni Breton Piana kuna na Afrique du Sud ndeni mastering ezoleka bien boza contact ozo ba précision ba information à niveau c'est pas sourcé commis. Donc Paris Vibrator aza na Istanbul donc studio déjà donc makambo nyonso kala te c'est pas sorcier bayemba na bango mais bakoyemba lokola Ibra te donc bakoyemba lokola Ibra te donc wana leader wana mokonzi na bango nyonso kobanda na grand frère na ye Fabregas donc ye aza leader po ayembaka makasi. Voilà, personne écoute, vraiment, tu continues na sujet na biso vraiment na benga ki pour que tout ça l'émission en distance ozalaki libanda mboka mariage yo toleka awa ya concert na biso Grâce Temo. Un mot d'abord par rapport ya mariage ya Grâce Temo. Monaki ondeni. Ouais, boy, c'est bon. Boy, to boy. Boy. Concert na nga bali esalaka bien, esalinga très bien donc fallait ka naza na kino tata na fête wana ndenge na nga na bina nayebi te donc félicitations vraiment Grâce Tembo donc non aleki bango ye mpenza moto akomofungola d'ailleurs bango bala po bientôt lobi biso tokota molongo mpe namonaki susu concert na nga Malika balatiaki Ah, Malika pe ya fiançailles. Eh, mais bato mosusu balobi fiançailles balakisaka bango na TV te, mais Alexis Mamba fiançailles na TV. Mais aza moto ya TV. Bongo bango balakisa na radio. Oh, ye aza na TV, balakisa bango na TV. Ye aza moto alekaka na TV. Balakisa bango na TV. Ya kolekisa bango na radio te. Yo moso mona émission Malika eleka na radio. Elekaka na TV. Donc félicitations donc boye nde bien, boye nde tokomobala boye ezosala biso bien makasi. Moye bofinga biso bandumba eza lisusu te, ba biso ba journaliste. Voilà, Percy Ekuchu, totikali kaka wana, on avait vu Karine Mokonzi, la baronne Mokonzi ya YouTube, après avoir Grâce Temo kobala, asali ba analyse alobi Joanna bal Grâce Temo, azala ku Jo na ye okuya considérer ete ando tiki na ba balcon hein. Grâce Temo bali, Grâce Temo ayebaki ke ye pe azalaki na ye mabali pona prouver. Et mon papa réaction ya Karine komona Karine ba propos nyonso alobi wana. Yo moni ondeni. Amiral na ye mibali nyonso bazalaka mibali ne. C'est la fille ya libabe, ye batika te kaka baoke bala bato mosusu. Aza fille ya libabe? Ye mibali. Oui, oui, mibali oyo batika ke ndeni bake bala, ake bala ne Grâce Temo. Ye nyonso kaka, wana koza ye mobali na nga. Sikoyo mibali oyo babeti balekaka kaka mambele. Oh, atika moninga, mama, nani, amiral, wana eza jalousie. Ozo comprendre? Karine aza jalouse ya ba blague te. Atika moninga bali azala heureuse na libala na ye. Ya oyo ba te ke Grâce Temo aleki ye pa bali. Ya bala ti. Azo ba musicien lelo alingi mobali oyo abimisi ye na TV. Donc ba ba bandi kofinga ye. Quel genre mwasi? Wana za mwasi te. Bona ngo pena olinga tia mwasi abongo pe na ndako. Eza jalousie mpe Mais un monsieur ekozala pe regret quand même komona Grâce Temo ayebi quand même ke oyo azala pe na mutu na ngai okobala moto te. Mobali ne azalaki mobali ne te Grâce Temo alokoti mobali ne na ndenge na ye mobali ne awapi alakisa so ba preuve ke ye azalaki na mwa mobali wana alakisa so ba preuve mobali ne ya wapi ya wapi. Mais alakisa biso ba preuve non, alakisa biso ba photo ndeni ya 2018 Joanna aki na salon aki na balcon kutu photo ba nini ya msusu kutu là-bas 100 mètres. Amiral eza na ngo normal. Yo pe to bazala na kini yo otala nga to pe na balcon to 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 kanga pe ba photo. Na ko za pe na ko ba pe boye amiral mobali na ngo to to bala pe na balcon eza na ngo. Wala nga na bali na nga mutu mususu. Nayebi okobetanga bor wana. Donc soki Karine abeti bongo. Donc soki Karine abeti bongo. Nga mpe nakobeta bor wana ti. Ah. Atika mwana batata kimia. Donc Grace Temo mikolo ye nde ana succès. Mo ntango mabala ekomofongwama. Na mabala ekomofongwama. Awa. Awa. Ye mpela ngo afia libabe. Ye koko nanga na ba chien na ye wana bazalaka na bango. Na ba chien na bango bazalaka na bango donc eh eh désolé. Wana atambola na ba chien tala moto atambola na ba chien. Te babengaka bango ba la Chine. Babengaka bango la Chine. Eh, eh, baza ba chien. Bango bazala bazala nao bato ya impudicité. Mo tala ye mo mama na bango moto ya impudicité. Mo abala ya te likokilo muswamba. Atika Grace Temba bali. Grace Temba alakisi bango ke ya likolo pete. Abali mo yo e Nzambe na nga Grace Tembo abongaki yo wapi? Namoni moto namoni jour Karine alala te. Alala na ye yo. Alala na ye. Ya la baronne, alala na ye. Eh, la baronne wapi? Auta wapi la baronne? Oh, comment nanga Karine? Ye faut apesa Fabregas raison. Apesa le merci pardon. Apesa ma maestro merci hein. Apesa maestro merci. Eh, kuna ba yeba esa maestro. Ata bana koya na ye bakoyeba nani donc azali kaka na succès te. Ah, tika boye ko kakola asala makambo wana te. Tika ko créer ba problème pa mama Linda, mama na chou. Pardon ma papa, tu compliquer ngai. Oh. Nalobi ntango bando ya wenze, bato nyonso bamona mona ye. Ah. Fabrice asala apesi ye makambo. Oh. Ah. Abaki te na oleke, Fabrice nde okele mabi te na oleke boye te na fulaka petit, na leke trop ah. Naokalekale boye ntina bafulaka petit oyo abimaka. Fabrice okeke mawa na edingo epai ayokeli ye mawa. Edingo abi ah nalie mpe trop tika nafula. Afuli ye. Oyo edingo wana mpe ezala solo nde toyokaka. Omo ezala lokuta. Ah, ya rumeur te ah. Ya mosusu ba rumeur. Edingo edingo eza kokoka te. Ah. Bafoto bafoto mo mpe otio obima na internet ya Karine osise bato babia nango montage. Yo mona ndene ya montage ya. Ah wana etalaka yo mpe oyoki bapesa mitakala ezala nango su na succès te. Mais esali esali kaka bien te komona bongo mwasi na na bolingo alove azosise mobali yo kama sokangi photo. C'est pas normal. Amiral, mutakala oyo ebima nango ezali nango na succès te. Te ala mutakala te ezalaki kaka photo ya video ya poitrine. Ayaki mutakala te sexe ezalaki te na video wana, ayaki kaka poitrine. Donc eza pasi. Nga mpe na mpo na nga eh, mutakala ezala oso na succès te. Faluka faluka oloko po omoni sikoyo ndenge azala akoki esa komi da kosila eh. Donc aza su na grâce te kaka akokofinga na ba Makalunga na ba Gabriel ye pena ndenge azala Makalunga aleki na gaz loti mkoyo soya. Te ya Makalunga alobaki kaka par rapport ya réaction ya Mike oyo eleka kala. Makalunga nde moto apetraki akoteli yango parce que Karine quand elle avait commencé à parler atanga bakoma Makalunga te. Amira toke tozonga eza makambo na ye te eza makambo ba comédien ata bafingani ya ye ya ye nini ata ba ye soko na soko na ba baofingama baofingana ba comédien bakoti yango ata Makalunga afingi la duchesse aza confort na ye ya mosala. Te ye mpe aza, aza, aza chroniqueuse Karine mpe aza chroniqueuse aza na droit ya kosala baanalyse par rapport ya réaction ya baartiste comédien. Te ye analyse sikoyo abanda ye analyse nde ezali ya mabe azofinga Makalunga ye na kitoko tozwa foto kanga mutakala vanda na porte baza lokola mona ss eh oh ah akumisa Nzambe C4 esala ye bien oh otika makambo tu kofinga bato eza malamu te olamuki noko na ntongo yo Karine Mokonzi osokoli wana ozali na mwana so mpe ya mboka ya commune na ngwana ozotambola makongo oyo nona aza masalite okefinga Makalunga toki tolongoma mosusu mpe yo na oloba mambo ya respect ozoloba mira ya teke nde tosololaka nazoyoka o respect toloba elikama Makalunga amoninga na ye te Makalunga amokolo Gabriel mpe amokolo na ye ozo comprendre il faut respect ezalaka ye akoti na babuzoba Hans Luzolo pourquoi bovai na bino bovai na bino bobanda kofingaka bobanda kofingaka bobanda kofingaka Makalunga na Gabriel omotelekama Karine mosusu tomoneka na poto bandi olongwa bato tamba mutakala etia mokie bazela. Ah, Percé Couture, restons toujours là. Tout le monde a peu réaction à Yvette Kalombo, tout le qui proche, ami à Karine Mokonzi. Il est passé l'émission Les Quechua Yambie, elle a parlé Karine aussi, Abimana Mobile na Dubaï, aloba ngote pourquoi Karine à cause audace ya koloba euh, mobile abal grâce te mon père azalaka na ye aussi longtemps que grâce aza honoré pourquoi à se comporter boye yango ye pe euh, à se plaindre nango te balobi oyo Karine asala ye mabomba mais auto bimisa yango euh, réaction par rapport à réaction ya Yvette Kalombo na pourquoi bimisi pona Karine. Nga mpo na nga eza ba jeune na bango basalaka babeta na bamisinjo sikoyo so mobali wana mosusu aza na sida kasi seke bino nyonso bozwa sida wana ya buzoba nga jamais nga jamais moto nakozala naye abima na abima na mobali na nga bianga mpe na bino mobali na ye wana omoni wana sikoyo nalo meme meme ba Yvette Kalombo na basila na bango mais balukaka ba gaz. Yvette Kalombo pa sila sila na ye te bango nyonso si basila na bango te oyi bango te bango nyonso si basila batika na bana mike babima bayoka na asu te alingaki akende mpena mariage ya, ya nani ya grace te mpo afulama asa hmm. sila na ye aza su na succès te oyebi te. Mais quand même ntango moninga adéplore makambo oyo euh, ya mabe oyo osali moninga na bino grâce aza honoré, mais toi tu as fait des émissions pour parler que jo na ye aza jo yango ye mpe asepeli te ye mpe attaqué quand même. Nani amiral mpo na nga nakoloba ya buzoba ya buzoba mibali mais grâce te mobali grâce te mobali na bali mobali na honore ye mais Yvette Kalombo atika oloba otango bazalaki bien na Karine abimisa ye makambo wana te ocomprendre lelo bango obimisa yango te mamosu toyokela yango mpe soni. Nga semi lokola na kama na moto kabwana boye na banda koloba na ye ntango tokabwani boye na banda koleka na TV oloba alinga mobali na nga seke nga mona ye capable te nga mona ya kokogere mobali na nga te eh, nga na mwasa mongo nga na bopesa elengi yo bopesa elengi yo bakoyibo mobali te te nga moto ayibanga mobali a te bongo mwasi ameki kuna amonaka e eh, obololo pardon mwasi na nga afin mwasi na nga sukali pertie kutu sukali. Eh, tala mwasi ya mongo aleki ntaba na elengi donc bango babotolaka mibali seke bango na bango bazalaka sur na bango te tu vois. Ah ouais. Baza sur na bango te neti Yvette sobe Fivette to mpe nani yango wana afinga alobele Karine aza camarade na yo fale bosila mama mosusu tobimisa yango na TV te sala ya soni. Ah ouais. Ça fait mal. Bandeko balandaka biso na ba TV tu vois. Ah ouais. Wana obimisa makambo mosusu c'est pas propre yo mona na omikitisa. Ah ouais. Personnalité, crédibilité, tout ça. Ah ouais. Ah oui, akitaki mibali oyo obala na bango bino te ata bowele bango te mibali oyo baosakanelaka bango nga neti nga nayoka nanga soni nakalaka naloba boye hm mama sesa botolaka mobali e soni ozo comprendre eh mpe eleki nango kwa biso mibale mama sesa osali mabe mpo amasa na nga ozomona jamais nakobeta babiloko wana na ba TV ekitisa na crédibilité na nga mobali mosusu mpo azala na valeur ba eza bakope nango basala bango na bango baninga fo nabeta mpe na ye nabeta mpe na ye ozo comprendre donc crédibilité basakana nango te. Mais tu... Falaka bongo makambo na ye basala Karine Mokonzi abimisa yango na TV esopi bango Karine kutu arépondre mpenza te mais ye mpenza bandirect azosala esopi ye makasi ebambi eti na mabele. Mais tomoni mpe kaka Yvette Kalombo yango ye mpe asali les Américains azwi bato na ye basoutenir ye lokola Karine azala na la Chine ye mpe azwi soutenir ya les Américains na bapoto na baamérique wana bacommunauté congolais bamo soutenir ye mpe nde ezalaka kaka yo yo omoni yango ndeni. Eh, bango nde neti nga nakozala mwa mosala motu te nga mona bango nde bango bazala wana bakumisaka bango bana wana baya misala nga kozala mwa mosala nga nazalaka oteti nga azalaka na yibo mpo nayebi ke yibo ndenge aza ebala loyembo yibo nase naa na posa 50 dollar, 100 dollar, 200 dollar apesa nga yango nazala pemi na yibra moto afuta na otina mosoka énergie na nga na banda oloba Yvette Kalombo nde aleki fona koma liboma na bakomi bato basala yo naloba bamama bazala pemi na Karine bamama nayebi te so bazala na bala Chine folobaka bien bala Chine la Chine babengaka bango bala Chine te bachine te la Chine ah Karine na bata Karine so bato merci ya na bamama responsable baza wana fo mwa respect quand même bamama la Chine bazala bamama mikolo. Nga so nazali na mama ya bongo azolandaka Karine na nsima na olobi so te vi na nga mobimba. Ah. Ah. Amona tomona bango makolo salite oyo azolekaleka na babandal wana banani na bamosusu oyo nani nani akomisa bango mako atina bango ntango Istanbul, batindi bango na Kin. Po bongisa bango mpe balaka kokumisa mo. Eh, pardon, ezwanga temps. Ezwa temps. Ba affaire ata mosusu apart journalisme, fosala ba affaire mosusu na bandaka kokumisa yango. Eh, nalingaka mutu na koadore mutu te. Nga nde nalinga yango te, nga adoraka Nzambe, nakumisaka Nzambe. Percé Couture. Mokili opesaka Ah. wana Ah. Eh, wana buzonga ba bandoki. Allo, allo Percy. Ndoki na ye. Oui papa. Nalobi boye sikoyo lecture nini okosala bato bakomi koakize Leketchou par rapport ke Leketchou akomi oyambaka bato oyo bazobuka Karine, babi Leketchou bamotraite mpe lokola traître, azotrahir Karine. Un mot par rapport à Leketchou nazoyambaka bato bakobukaka Karine à chaque fois. Leketchou ane journaliste. Ya na problème te, ya na problème te. Eh, tika yambaka na boso ko bakokoli Karine ya ye nini. Leketchou wana ofélicité ye, aza ni journaliste. Ye lokwa yo motu moko oleki no na mikolo yango ofingi no mutu boyanga nini. Leketchou ane journaliste, osala mosala ye. Mais baloba mpe so ozoyamba moto, ozotika finga motu oyo yo seke ye mpe ozopermettre babiloko wana quand même. Te, nabi e ndenge naoloba boyoka yanga na monoko. Non, même pas. Moto aloba monoko na ye. Awa. Eh, moto aloba na monoko na ye. Bango mpe baloba na monoko na bango, ya kopekisa bango te. Bota bango bafinganaka finganaka, esani ya makambo eza yango normal. Batika Leketchou avaa na ye. Eh, atika mpena badon ndenge Leketchou ayamba esu mosusu, afinga su Karine, bafi azo Ah. sumoka Fivete obe Fivete obe Ivete. Aya su koleka finga. Eh. Eh, afinga na neti nga byango moto anga aleka na mikro na nga finga ofinga na yo, oza à l'aise. Eh, batika Leketchou osala mosala na ye bien, mpo Leketchou te moto aofinga minoko na bango nde moto efinga ya Leketchou te. Batika ba Leketchou tranquille, osala mosala kitoko mpe elengi. Percé Couture, dans tout ça, quel résumé okosala na nyonso tokomomona ces derniers temps? Mibali, mibali so bakabwani, azala na confiance na ye moko. Soki amilingaka, amilinga, atika kofinga mibali, atika azala asepela na esengo moninga. Awa. Aza asepela na esengo moninga, moninga bali akumisa Nzambe. E Nzambe, pesaka mpe mobali ata lokola ya Grâce Temo, ata aza mo elongi ya otengama, mais azalaka mobali abala nga, aza ata na susi wana bota bana te, mam papa. Awa, awa. Ouais, c'est ça vraiment. Ata na susi ya bota, azala mpe na libala na ye, abota bana na ye, asala foyer na ye. Azala ozala bongo ti suka, atika ozala jalouse, omona Nzambe opambola ye. Vraiment. Donc conseil nango opeseka yango wana. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, nous sommes là toujours avec Percé. Percé Couture, te fermer parenthèse par rapport au dossier à Karine. Tu continues en tant que artiste et musicien. On a remarqué Nicolo Sankara Dekuta, à Kobo ya Dynastie, à Union Sacrée, eza ensemblement ya artiste oyo basila, mais aussi longtemps tout le monde a kakol, c'est bon machine, azawana. Un mot par rapport à la réaction ya Sankara Dekuta. Sankara mpo akozala na raison, hein. Par rapport à nini omoni Ferre, Ferre soki esosa Wera, ozokompa Wera fa areconnaître ke wana papa na ye, ozomona. Donc faut reconnaître mena wana papa na ye, wana papa na nga, ozomona, wana aza papa na ye, papa bazomoni te Héritier etia kopole mpena abeti nde album soki to esimba te, fo nazoka na makolo ya pe ya père omo te tour oyo mi-ange mi-démon, makambo. Makambo là, c'est vrai. Ah, Wera mafongoli makambo. Likolo pete. Basolola oyo papa na bango, bamikitisa mpo eloko baobeta esimba. Omoso bamikiti te, tozaka a obenganga ta na telefone mpe na obeta tour na kini obalanga perso ozali na raison, parce que ye moso esimba te mpo Wera alide, Wera papa alikolo pete, mais soki ye alfongolela motu likolo so simple me na ye. Donc soki olongo eza na bandenge osala Wera minene, ofinga Wera, donc désolé, totalaka Dynastie mosusu, tonoyoka na babare eleka, mais mpo bato babinga batyango ka mawa. Mais tomoni Kakola aza na kati wana. Ntango da Kakola aza na kati wana, seke relation ebi eza ya Wera na Ferre. Ntango Kakola aza daa na kati. Ah, so relation eza, c'est bon, po Wera soki asimbi masolo, masolo efongwama. So mpena Wera aza wana, na obangela yango te, donc c'est que c'est bon. Mais so Wera aza te, bamikili te, bawera te, désolé. Mais je n'encourage bamusicien na biso basala mosala kitoko. Donc eza na fierté mboka mpo so baye awa mpe na Istanbul, toyambaka bango ka. Vraiment. Ozokomprendre, totokoyamba tanti Linda, donc makambo nono fuji pa toya awa bientôt la aza na show mo na mai, tobenga yango bato tokatisaka na pays mosusu. Oyo Ibrator amataki wana. Oyo Ibrator amataki. Eh, ce que Nano Fuji pena yo obeta na bateau batie pena mawa mutu donc image ekoleka na Jolibilité TV na asi bozwa ba bilili. Ozo comprendre? Ouais. Ah ouais. Eza fiancé mboka na nga nanga ezalaka nini? Musicien oyo azosala lokumu ya mboka na nga naka fier na ye. Voilà. Oyo asala lokumu ya mboka na nga naka fier na fier na ye parce que ntango azotuna pena eh ese du Congo eh nga bien oyo aza pena congolais osati makila ba congolais bon chanteur Ferre Gola chair de poule. Pour moi ça nga azala Marc House mon vieux que j'aime beaucoup donc esalaka nga te ntango abeta guitare na bato ebele bandimaka ye te mais abetaka guitare makasi. Restons toujours là quand tu as acheté le nom de Ferre Gola. Tout le monde a Ferre Gola, le roi de la forêt na Guinée, même avion, mais bazo solola te, mutu mutu avandi na aile na ye. Donc un mot par rapport d'abord ya concert ya Werrason na Guinée, même podium, oyo abeti akiti moninga mati, aller na avion moko, retour na avion moko. Papa, un mosusu ezali na kaka photo. Est-ce que ntango ye Ferre akende opesa Wera mbote, bato bazalaki esengeli bazwa kokefa bazwa didebisi ti bakomi na pays wana ti bango mosusu totika wana na bafoto te. Alpha abaleka akevana na kiti nalekaki bonjour prise. Ozo comprendre? Ah ouais. Totika makambo moko polémique to foto tika yango esofaka ba musicien na biso. Omona libanda foto bana kofinga Fally, bana kofinga Ferre, tu vois. Ezokitisa ba musicien na biso. Eloko wana vraiment faut totika yango eza propre te. Ozo comprendre? Un mosusu akende kopesa vie na ye mbote basololi mpe azongi na place na na kwele parce que jamais na avion oyo batie yo na place na yo jamais okolongwa na place na yo okevanda na place ofona nga na place oyo batiaki yo. Ah ouais. Ozo comprendre? Ah ouais. Eh, donc batika Ferre Gola kimia, Jésus de nuance, aosala mosala na ye, aosala fierté ya congolais. Tu peux dire quoi des gens disent que Werrason a encouragé Sankara na nyonso Sankara azosala même pas suspension Sankara Dekuta le roi de la forêt bientôt Zénith de Paris mais to komona Sankara Dekuta azolobela ngo ta oleka na TV amokumisa ndeka mamba Fally Warrior akomi Warrior bientôt Fally boye na ba émission kolobela mingi omona 80% Fally 20% le roi de la forêt et ba bif Sankara akomi lokolo moko pa Werra lokolo moko pa Fally un mot par rapport ya rumeur ezo circuler autour de Sankara Dekuta wewa. Te Sankara pena makila Wera eh yoyebi ba guerre oyo eleka ti biso tomona ata tozalaki bana mike mais osanti pena ke eh mwa mobali oyo pena pona Wera akokufa bongo pona lelo ake pa Fally te eza nango kaka ke akumisa pe kibandal wana vie na ye ya bandal ozo comprendre wana vie na ye pena ya bandal amataka alobela mpe kaka mosala tozela tozela Wera okebeta na ye mais mosusu non tozwi date sur te parce que baconfinement nano esili te parce que tomona yango na bapoto mpo kota na supermarché basupermarché mosusu ekomi il faut zala na nini na il faut zala na nini na vaccin comment dirais-je il faut zala na test ya vaccin so oza nango te osomba eloko te ozomona makambo poto eza na sûreté certain donc tozozela nanu akoki koloba eloko moko eza sûr et certain te omona beti te donc Sankara aza mpena makila Wera wana mwana Wera ya nango kaka kozala bongo baa na relation bien mais bana Wenge baosepela te komona Sankara Dekuta mwana Wenge akokumisa Fally trop par rapport à baFerre ezosala bien te bana Wenge. Oh, mais bango nde baoyeba Fally mwana Fally amona aza motu ne ya bandal mwana bandal mabele mame ekokwea jamais. Oh, même nga nde naambo ata place moko bana bacritique yo na oloba nga te eh bomeka te amiral motu na nga ezala nango vraiment mpe bote masa na nga te na asala mosala kitoko asalaka mpena mosala kitoko makasi na bajournaliste tout ya Congo nakoloba mpe naloba mpe amiral moto akokanga te motu jamais akoloba te nga naleki te nga naloba amiral parce nga nabetaka na yo nakopera na yo ozokoba motu nyonso akumisaka motu na ye awa awa wana na mwana mabele mwana mabele donc c'est un peu ça. Voilà personne kutu dernière question to chiteno na yebi kwana makambo ebele taka yo ba boutique makambo ebele ebele taka oza na mikili makambo ebele ya mosuka yo ekoya pour clôturer tomoni ve na biso Boketshu wa Yambo alali tolo na se akobeta loboko na tolo alobi concert na poto eza te Koffi akobeta te Ferre akobeta te oyo akobeta te parce que bazo koencourage bachef de l'état baosala mama bete na mboka. Toyebi raison ezalaki na bacombattant bandeko koboya baproduction na Europe par rapport ya notre ex président Jika oyo azala na pouvoir babandeko koluka bazwa chef de l'état ya mokonzi ya mwana mboka tozwa mwana mboka Fatshi Béton mais jusque là tomona bacombattant bazo continuer toujours. Na makambo ya koboya ba production oyo aza autorité morale na bango eza Boketshu Premier. Un mot par rapport ya réaction ya bacombattant na Boketshu Premier aussi longtemps raison na bango ezalaka jika akende jika ke tozwi mwana mboka, mais bazo continuer toujours na ba réaction ya koboya ba production na Europe. Un mot par rapport ya réaction ya Boketshu. Boketshu aza koagir mal, aza mpe koagir bien. Par rapport à nini? Omoni, mboka na biso na ebongi te, nanu eza assise te, ozo comprendre? Awa. Donc mpo na ngai, fallait bangono baministère na minene minene wana baluka na solution mpona Beni. Basangani mpe basangisi mbongo, tokosala nini mpo bato Beni bazala kimia? Ozo comprendre? Balobelaka mpe masolo Beni. Ah, biso bamusicien tokosala nini? Tokotya mpe mwa mike mike mo boye mpo na Beni, bato bazwa te moko eloko kolia. Bi tolongola bango pembeni ya baguerre, ezali bapusana boye, tosola na président de la République, tu vois? Donc tout ça akozala na raison. Deuxièmement, mpo toza mboka stress, ozomona nde baministère bayaka babetaka, esalaka mpe bien. Neti nga na bandaka mosala 8 heures et 10 heures, pardon, ti 20 heures 30, ozomona, amiral, ndako ozomona, ozongi ndako, ozongi ndako, mama na stress, ata kutu wifi yango, internet eza yango 24 heures sur 24 heures. Mozongi ndako, omona ata place moko kevanda, tomela eloko eza te. Fatigue. Musique ya bacongolais eza te, tu vois? Mais ok, nayebi soki influer anto naza aza mosusu na trois concert, ah, au moins eza esoulage nga, esalanga bien, tu vois, na sens wana. Donc ye akoki kodécider te mpo aza ninge, aza ekuta eloko te. Alobaka na Fally obeta te, mais tomona na bafilma ye aozwa mbongo, abina, osaka loyenge, mais Fally obeta, Fally abeta. Na vie kolobelaka motu jamais te. Ngai nakoloba jamais, nakojure te mpo na yo, ozo comprendre? Nakoloba jamais po Fally, Ferre, Héritier, Kofi, Werrason, JB Mpiana bayebi place batelemi. Mponga jamais nakoloba jamais nde naza boye, naoke place boye. Amira oloba nanga perso, okende te. Nga mosiko nayebi place na telemi, ozomona, na sens wana. Donc na sens moko aza na raison, sens moko aza na raison te. Donc mpo na ngai, faut babeta na. Mais quand tu as parlé à propos ya bamusicien soki basunga bandeko ya Est te, mais toki omona a baartiste musicien basangisi bambongo, bapesi Innoss'B mpona asunga bandeko ya Goma. Oyo tomoni, Innoss'B mpe epermettre asala baachat ya bandako oyo oyo ekoma ocréer polémique yango, bakoma ocompare na bagrand artiste ya mboka na biso. Eza déjà aide bamusicien basali, batia bambongo. Sikoyo bongo Innocent apesaki babongo na moi bandako mo Innocent asali wana, mbongo yango azwi wapi? Bamusicien bapesaki bambongo ti yo moni te. Asala SOS papa, bakofi, bamaestro, bahéritier, papa chéri, bapesaki bambongo. Mais sali kasi soki atelemo mpona bana mboka, eza bien, eza mabe te. Moi je l'encourage, ozomona, na koencourage na yango, yango te, eza mpena bien makasi. Voilà, merci vraiment. Tokomi na biso na suka. Non, nayebi ke etalaka bino bato Europe, mwa bacope ebele bakayu nakokango te ebele te. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission avec vous. Votre mot de la fin, baremerciement na yo, badédicace na yo, baprogramme na yo, tochite na biso na Percé Kuchu. Yeah, merci, merci. Nalobi kaka, merci na, na Amiral Chamala. Donc, même de loin, on est toujours ensemble. Donc, merci à tout le Percé Kouchou. Merci na Ibratom Piana. Donc, babi c'est pas sorcier, ba yemba na ba yemba roi Ibra te. Donc, biso pe na Istanbul, quelque chose se prépare pour na Ibratom Piana. Donc, bozala de cité, ba yemba na bango, mais ba yemba roi Ibra te. Merci à Arlette Kibati, merci à Orneli Monga, on l'a dit, ba maman. Merci à Armanda Jamila, la beauté des 12 bébés. Merci aussi à Dadi Kikula Central, le bébé Toza, Maïboa. Ah ouais, namona Kikula Central. Namonaki. Mais ndeni masala nga Levis Kiteba. Ye pasa na Istanbul, mais azomona na te na ba réunion. Levis Kiteba, garçon Lolendo. Kiteba omonana, akendaki abete mwa tour moko na. Donc toza na Mimi Mukumari mofuniko Europe, donc bato tu. Donc toza na Laetitia Banza, donc toza bato ebele, Samuel Mwanza. Peselanga Laetitia, pesanga Laetitia Banza ba gros bisous. Ah, balobi agence ya moko, agence ya sur Ndinga chez les boss Kiala. Donc na toza na Bokasa Kabamba, Bokasa Kabamba. Donc soki oza na Bokasa na direction Kabamba, immeuble okangami na station. Donc Ndinga makambo nyamta kangi Istanbul mobimba. Ok, namoni, namona yango. So bango ntina mpena biloko asire eza na Ndinga. Donc Ndinga nde makambo. Chez boss Kiala. Donc vraiment. Eh, merci na bato balingaka nga, merci na baabonné tout ya, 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 ya chaîne na biso Victoria. Vraiment merci. Kuchu azali, eza kaka oye awa. Mais opesi loi mbote te, opesi loi mbote te. Cameraman aotala oboye, yo opesi ye mbote te, Giso loi. Mbote na yo bébé, bisous bisous. Kala alingaka so kokomelanga te, nayebi te bwani. Ah, babi komelela oka te kolia. Yebisa ye mpe ngai naozela kolia ekoyaka mpo na loi azwa mpe t-shirt na ye mpo na boyi problème. Obligé, koli ezoya kala te. Donc naosomela bino mpe passeport. Non, talaka babi passeport nde makambo. Vraiment. Koli eza nani, kolo eza makambo nde yango wana. Merci aussi à mwana elaka HP Redo, donc abimisi su parfait mwana elaka. Merci aussi à maître 120, maître 120 mtakangi Istanbul. Babi mikolo mpo obosani Mami Chodiomi. Eh, wana pire na nga Mami Chodiomi, mwasi mwasi azanga lisumu. Donc eh, merci na batutu malinganga. Merci aussi à Kabouche, Kaboche le père, babi c'est pas sorcier makambo. Merci aussi à Balotelli, merci à Babi Mwanda, merci à W Kula. Donc toza nsima ya mokonzi na biso, nsima leader na biso Ibrator, mongongo ya baange ayembaka puisque baangelu. Voilà. Donc bientôt na kokopela, tokobina mpe tokomela mai ya malili. Merci beaucoup, Percy Kouchou depuis Istanbul. Merci beaucoup. Ok, merci. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, c'était elle, Percy Kouchou. Elle était vraiment notre invitée spéciale de loin. Et c'est un qui tout sur parce qu'il y a un lobby tout propos dans cette émission, ça n'engage que notre invité. Mesdames et messieurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Si vous avez aimé cette émission, je dis merci à Gisolo et toujours l'excellence du travail. Merci aussi à vous, et le prof, à contrôler nos machines en montage. Merci à tous mes partenaires qui me soutiennent vraiment de partout. Là, je vois les sels, messieurs puissants, Béni Oka, représenté Nike, a représenté Agence Auto Zediation, ça la achat voiture à Dubaï, na Canada. Contactez ces messieurs Béni Oka, au la jamais déçu. Merci à vous, mon vieux Odilo Mampouya, boutique, exemple à suivre. Au côté na Gambela, on a Kassavo, ce croisement au Pala Gambela, on a chez Odilo Mampouya, on a boutique exemple à suivre. Au ba nouveau collection, il y a ba garçon, ba dame, vous allez jamais déçu. Merci à vous aussi, mon vieux Henri Watushima, ah, master privé à mon vieux Odilo Mampouya. Merci aussi à vous, archevêque Le Bobo, Zéro Fénéant, na Malamo, Ombana Chako. Bakolo mouvement. Mesdames et messieurs, l'artiste est Breton Piana Instant Istanbul par rapport à mastering. Bientôt retour à Kinshasa pour appeler sa date officielle et a sorti l'album. C'est pas social, l'album la plus attendue, hein, de notre pays. C'est là, cet album, c'est pas social. Yembi yembi na bango, mesdames et messieurs, mais cet artiste a 8 ans pour préparer cet album pour que vous allez satisfait. Bientôt, c'est pas sorcier. Donc là, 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 bientôt. Merci à vous, CG Christian Konda, Taboche, les Pères, Monsieur Flory, Floridor. Sans oublier ma concert, on a l'ingara trop, Magali Sissi, tous ensemble. Mesdames et messieurs, on se retrouve à la prochaine pour d'autres invités. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Congo Victoria. Bon séjour à vous à Kinshasa. Souci Balando, Maman Paradis. Mais tout le monde, on aura mercredi. On est ensemble. Au revoir. Wapi bokozwa amiral Chamala na émission na ye Efo Perso, ekolakisa moto na moto effort akosala mpo na culture ya mboka, social mpe lisolo oyo moto na moto asalaka asalaka mpe abundanaka. Awa nde epai balobelaka mpe promotion ya baartiste ekosalema avec amiral Chamala, mobali ya kitoko ya propre. Otali bote ya mobali, omeli mai, okumisi Nzambe. Mwana mama, soki olingi base awa te, amiral Chabala, mosala na ye kitoko lokola mwana mayele oyo akendaka classe na mbongo ya minerval ya tata mpe mama. Lelo akosala yango honneur ya mboka mobimba. Eyokani ye ti na mira bavoisin.